Pour la énième fois, comme je l'ai dit si haut, la Commission nationale de la censure a auto-frappé ou les pour huit chansons. Je dirais sept chansons parce qu'il y a une qui n'est pas la vôtre. Réaction dans les années par rapport à mbano wana eutokoya. Nga na osenga na Bacongolais nyonso balandanga bien, mpe na osenga na baautorité ya mboka na biso balandanga mpenza bien. Malentendu ezala te. Soki bato oyo baka pembeni ya ministre de la Justice ya sika ya Congo, bayebisa yalandanga bien. Bacongolais bakozala fier te na makambo oyo. Congo eza mboka ya bacensure te. Lelo, Congo ya lelo ya Tshisekedi Félix Antoine eza Congo ya bacensure te, ya ba abus de pouvoir te. Époque wana biso tokanisaki ke eza révolu. Eza malamu te motu moko mpo batia ye quelque part na système ya kala ya Mobutu, feu président Mobutu, paix à son âme et respect à son nom, acontinue kosévir ndenge wana. Commission de censure, ex-président Mobutu, feu président Mobutu, asalaka yango à l'époque mpona babut moko politique, parce que aza kolinga te baopposant na ye, essentiellement Étienne Tshisekedi, as'exprimer, bakumisa ye na baartiste à l'époque. C'est comme ça qu'ainstauraki système ya commission de censure. Président oyo François Étienne Félix Tshisekedi a remplacé président na biso ya kala Joseph Kabila, ayambaka biso baartiste nyonso na Kinga Kati. C'est la seule fois dans ma vie oyo nga nakoma Kinga Kati. Tozalaka na biso nyonso tu, bavieux Josar, feu Papa Wemba, bana Wenge, tout le monde était là. Tosengaki ya likambo moko: alongolela biso commission de censure. Na profite na likambo mpo ngai mpe Koffi Olomide, boyebi rôle bapesaka ngai na bamusicien congolais. Nayeya mpona polémique te, naye mpena officiellement kosenga na président na biso ya sika, soki moyen ezali, avec tout le respect dû à sa fonction, ayebisa na ministre de la Justice que Congo ya lelo ezali Congo ya dictature te, ezali Congo ya baabus de pouvoir te, et puis ezali Congo ya liberté d'expression, de penser et d'entreprendre. C'est-à-dire que biso baartiste tozomériter, en tant que bacitoyen congolais à part entière, tozala na liberté na biso de penser. Naza mpena kosenga yango au nom de tous les musiciens congolais. Tokóma presque na matanga ya musique ya Congo. Tobandaki kokanisa ke bandeko na biso bacombattant, nga nabenga bango bapatriote, nde balingi baboma musique ya Congo. Nzoka ya une main noire na kati ya mboka awa, mosala nango koluka eboma musique ya Congo. Au moment où Fally azongi na Bercy, au moment où Koffi Olomide azokotisa musique ya Congo na salle oyo babengi Paris La Défense U Arena, 42 000 places, le plus grand défi d'un artiste africain noir, 42 000 places. Batata, bamama, bandeko, nayebi ke moko tokopesa date ya concert eza na 2020. Babillet kotekama le mosusu en 3 jours osila nyonso tu. Mpona honneur ya Congo, likambo nini na ngai, likambo nini na biso bamusicien? D'abord, commission de censure eza nini? Soki musicien ayembi mabe, basévir, bapekisi nzembo na ye ou bien corriger. Mais elingi koloba te ke musicien na ndako na ye, soki asali idée na ye, akenda nango epai ya motu moko boye, atalaka oyo bien to bien te. Toza bamineur te, toza bamajeur te. Soki ezalaki bongo te, nde batiaka biso autorisation de sortie te mpo tobima, mpo bayebi ke toya bato moko tosalaka honneur ya Congo. Nga nakoki koloba mpenza fièrement ke nga nasala honneur ya Congo. Naza nga moko te, mais toza mo ebele tosala bonheur ya Congo. Président na biso akala Kabila, epai azali, akenda na kora na nga moko, nazwaka 4 ye, azwa moko, napesa ye fièrement en tant que digne fils ya mboka oyo. Nasali nini? Nzembo lokola Alidor, bandeko bozoka bien, nzembo lokola Alidor lelo, 3 ans, 4 ans après Alidor ebima, 11 millions de vues, plus de 11 millions, bakenda kointerdire yango. D'après bamamu nayoki, balobi que il y a une pratique, c'est-à-dire soki nzembo ebimi, il faut kokenda nango kuna, ezala potable, ezala to na bakenda. Eloko nga lelo nazosenga na autorité, bandeko bacomprendre bien: baartiste faut bazala libre ndenge bamédecin, bamenuisier, baavocat, bachauffeur taxi, tozala libre d'entreprendre. Soki chauffeur asali infraction, bakangaka ye. Soki médecin abomi motu na ndenge mabe, bakokanga ye. Musicien mpe so ayembi mabe, bakokanga ye. Eza te que so musicien avant ayemba, il faut akenda kose justifier. Vous avez joué les jeux depuis, excusez-moi, passez-moi là. Nazala sisana, pardon. Tokoki kozala muselé te, tokoki kozala mpe traité comme des petites gens te. Moi, je ne me plierai pas à ça parce que je considère que mon pays, le Congo, est un pays de liberté. Bato mosusu oyo bayebi ke eza pays de liberté te, baya baloba ke Congo eza pays de liberté te, pays oyo bamuselaka bato, pays oyo avant osala likambo na yo, yo artiste, faut ya epa na bango. C'est le seul pays comme ça. Les mêmes chansons, Papa Ngwasuma, bato bakomona yango na trace partout, ezobeta. Mabe nini eza na kati? Bapekisaka nzembo censure soki eloko ya mabe ezali. Oyo ekomi nini? Soki obimisi nzembo na yo, il faut okende kopesa 2500 $. Nayoka kutu ke petit na ngai, star na biso ya lelo, Mundibu, batiaki même na cachot mpo na ka moko ya ndenge wana. C'est-à-dire bazotala eloko oyembi te, basous-entendu, c'est-à-dire soki alobi boye, ezalaka bongo te. Bakangaka mutu te mpo na oyo ozokanisela ye, bakangaka mutu mpo na eloko oyo ye asali. Ngai na, encore une fois, naza kosenga na mokonzi na biso ya lelo, bakoyokisa ye soni te. Akoki te acontinue na système oyo ya kala, ex feu président Mobutu asalaka ya na ba 1970 70. Akoki kocontinue. Ngai naza kosenga, soki amoni ke c'est bon, ça va. Alors soki ocontinue, ngai na koloba officiellement un jour na télévision, banzembo na nga Kofi ekobanda susu kobima na Congo te. C'est-à-dire soki bayoki yango na Congo, soki Congolais moko azwi yango to na Braza to na Ngola to na Poto, aye nango awa, eza problème na ngai te. Lelo oyo, ntango bazopekisa Papa Ngwasuma, bazopekisa Alidor, voire même la femme de quelqu'un, banini, la femme de quelqu'un, ntango bazopekisa yango na bandako ya bato, balongola yango nde nini? Na bavoiture, na baboîte, na bataxi. Donc sikoyo Congolais aza libre te ayoka nzembo oyo alingi mpo na raisonnement ya mutu moko? Vraiment, j'en appelle au procureur général de la République. Soki moto ayembi mabe, nzembo na yo ezali indécente, que boye ça porte atteinte na bamœurs, bapekisi nzembo na ye. C'est ça l'esprit de la loi de l'époque qui ne doit même pas exister aujourd'hui. Mboka moko te na mokili ekoki kovivre sans baréforme, sans makambo ya sika ndenge toza nango. C'est-à-dire eloi moko ya censure comme ndenge ezalaka kala, même na bacuba ezalaka su te, même na bacorée ezalaka su te. Loi moko ya kala ya ba 60, 68, 60, 70 ti lelo oyo, bana lokola bamundibu, mutu lokola Fally, bamusiciens bazobeta lelo, bahéritier, banani, basubir yango. Nous ne sommes pas là pour te subir kaka. Nous ne sommes pas un pays de ya dictature. Makambo wana, je croyais, bato ebele oyo bayolandanga bayebi ke makambo wana esi eleka déjà kala. Mais Kofi Olomide, il fallait genre obandaki déjà kosala na bango. Ezalaka soki ngo obimisa album, obanda okende omona bango. Non, d'un coup kaka onayebi te, parce tokomi na président sika, yo mpo omoni ke il faut makambo wana, du moment mpo aussi réforme oyo ozosenga nano esalami te. Bongo ntina nini? Alors bongo ntina nini? Ntina nini to tozala na ka président te? Système ya sika eza lokola makambo ya makambo ya autorisation de sortie. Nakendaki dernièrement, il doit avoir maintenant 2 mois, na service na biso ya immigration. Nakutani na mokonzi ya immigration ya sika, Kashantwale, que je salue, oyo azwi place ya François Beya. Nalobi ne, mais ayambaki nga, visite de courtoisie. Nakenda koféliciter parce que azwi élévation wana. Nabi ne, mais mpo na nini biso bamusicien na baéroport tokana même na droit te? Biso bapatron ya baorchestre toka même na droit te okota ata na salon oyo babengaka, entre guillemets, salon d'honneur. Bazwaka biso kaka beneti bato ya ndenge wana, ndenge wana. Mpo na nini biso bato ya ndenge wana, ndenge wana, mpo tokende bavoyage na biso, toza obligé ya kozwa autorisation de sortie? Nous sommes qui? Biso toza rien, tokata na avantage moko te, privilège moko te, alors que nous faisons l'honneur de notre pays. Monsieur Kachontoile, l'actuel mokonzi ya DGM, aloba na nga, abengi d'abord ba directeur de cabinet na ye, moi, 3 4 bateau batravaillaka na ye, bazwi note, babi na nga: "Kofi, tu peux le dire publiquement, à partir d'aujourd'hui, autorisation de sortie esili, terminé." Nazoloba ngo na télévision. Soki nazokosa, bakanga, bazongisanga na makala. Yo nde obimi autorisation de sortie, basengi te? D'abord so osengi nga na kobimisa mobulu. Oh oui, parce que je le dis na TV, Kamizo Talanga, na oyo nazoloba, je tiens ça du directeur général ya immigration. Bato oyo bazalaka na immigration, na baposte frontière, tout bayebi yango, ils ont été informés. Mais yo obimi lokola cobaye, outi obima mpo yo obimaka. Nde nabimi cobaye lelo te. Na makambo ebele oyo bandaka, nazalaka cobaye, oyebi te. Ya nalobi kasi na oyo yo obimi, ya basengi yango te. Wapi? Ndenge obimi. Mais osenganga ndenge nini? Osenga nga ndenge nini? To comprendre maman que c'est effectif, donc nazoloba, c'est-à-dire bato nazwi, bato ya témoin, batuna mokonzi ya DGM, c'est Kofi, makambo alobi eza solo, olobaka na ye boye ke akoki même koloba yango na publiquement. Je le dis, je le dis ici publiquement, alobaki na, et moi je lui dis bravo au nom de tous les artistes, parce que mboka na biso Congo eza mboka te mutu mpo abima faut autorisation ya Cuba te. Tomela na mwa mai. Tomela mwa mai moke. Sikoyo avec nasi tovandi mwa moke, okoyebisa sikoyo nini na chef de l'État et plus loin encore na ye moko mokonzi ya censure, monsieur, bon, totanga bakombo te, mais le gars qui est le numéro 1 ya Commission nationale ya censure, les souhaits de Kofi Olomide, quoi? Souhait na nga, naza certain ke ezali souhait ya baartiste nyonso, kaka bamusicien te, basculpteur, baartiste nyonso, baécrivain, bato bakoma balivre, batika bato baentreprendre librement. La liberté de créer, d'imaginer, de prendre des initiatives, c'est-à-dire faut ezala na Congo. Je dis encore une fois, ngai Kofi Olomide nazalaka fier na mboka na nga Congo, parce que c'est un pays de liberté. Soki motu moko amoniki naka na erreur, alobelanga non, Kofi Congo, Kofi Congo ya mboka liberté te, nangi nayoka motu wana. Alors à ce titre, bakoki kopekisa motu te acréer. Soki motu créer mabe, batalisi yo, basuspendre œuvre na yo na ministère ya Justice. Mpo na nga, même nkombo ya commission de censure na mboka lokola Congo mpe République démocratique du Congo ekoki kozala te. Mo wana, nkombo censure eza mo moko antidémocratique, eza anti-liberté. Botala na badictionnaire, censure na pays ya liberté, na pays démocratique, ekoki kozala te. Donc bato baintellectuel ya droit oyo bazoyoka ngai, et essentiellement mokonzi ya mboka na biso ya lelo oyo ayeli biso souffle ya sika, nga na osenga na ye batala likambo, ça ne coûte rien, c'est-à-dire batika bato baentreprendre librement, c'est tout, c'est tout. Yoka nti nini ke kaka bato ya censure nde bayoka nga mpe epa na nga awa, soki neti mokusa mboi na mais bien entendu, j'ai trouvé ça, c'est juste très intelligent, ingénieux. Mwana wana alobi bien: j'ai donné le maçon l'argent pour construire le maçon, maçon a fui, maçon con, maçon fou, maçon con, maçon fou, maçon fou. C'est clair. Caméra zonga mpenza bien, zonga na mwa gros plan. Eza na nzembo moko congolais nyonso tu alingaka, kombo nango Alidor, hein? Alidor, salozonga, salozonga na kodai. Nzembo wana, bato éminent oyo baza censé kozala na commission de censure bamoni nini ya mabe après 4 ans nzembo wana ebima? Oyaki nango kuna te, il faut koya nango kuna. Sikoyo, alors sikoyo ministre ya Justice, il faut moto aéclaircir bien: baintelligence nzembo mpo eza mabe, mpo eza na makambo mabe, ou mpo bakendaki nango kuna te? So okende nango kuna, ofuti 2500 dollars. Yo basingo 2500 dollars? Mais tuna baartiste tu, bakoyeba, bakoyebisa yo ti na moment soki otuni bango. Mais biso, nous qui subissons ça, et puis makambo, je mets ma main à couper, ministre de la Justice, procureur général de la République aza au courant nango te. Je dis bien, eza bato moko baza ko abuser na pouvoir bapesa bango, c'est-à-dire faut des choses comme ça. Et puis ba 2500 dollars wana, yokanga bien papa, okofuta yango kaka en espèce, okopesa chèque te, okofuta carte, okosala virement te, non, c'est-à-dire il faut pesa bango babillet de banque kaka. Ah bon? Oui. Donc yango yo boyi kopesa 2500? Non, nga bapratique wana, nga nayembi, nayembi, nayembi eloko, c'est-à-dire nazalaka na confiance que bacompatriote na nga wana bazalaka na bon sens et que ntango bayokaka Lidor, bayokaka bien. Tala lelo bapekisi La femme de quelqu'un, la chanson événement oyo Singila invitaki ngai, c'est-à-dire Oyo obebiseli Singila makambo. Singila makambo ne bebi. Te, mais ndenge baye kosuspendre nzembo, bayebi kaka eza ya yo yango. Bafuli yango nde kofula bato. Nani motu oyo aza na La femme de quelqu'un na ye, na Papa Ngwasuma na ye, na Lidor na ye, abukaki yango? Nani abukaki oyo aye? C'est ça wana tu nazoloba yango, wana tu eza koyokisa kaka biso Antoine Félix Tshisekedi soni. Wana ezali point de vue na ngai. Tikanga nazala na point, non, tikanga nazala na point de vue. Pourquoi je dis ça? Parce que batindaki bango bongo te. Je pense que peut-être que na badossier ebele oyo président na biso asika aza nango na gouvernement na ye, équipe na ye, bamakambo neti wana nano batia attention nango te. Mais ntango bakotia attention nango, je pense après notre émission, quelque chose va se passer. Mais quoi donc, honnêtement parlant, dans la pratique, dans votre façon de faire les choses, vous vous reprochez de rien? Rien. Biso tu tosi tocomprena te. Musicien nyonso tu asi acomprena oyo il faut asala na oyo il faut asala te. Motu tu asi acomprena. Nzembo moko te lelo, ndenge olobaki, musicien moko ya lelo, chanteur moko ya lelo ayembaka ba insanité. Bato bakomprenaka na ndenge na bango ba allusion, mais moto moko te ayembaka sciemment moko te. Je ne parle pas que de moi. Omoni papa Ngwasuma ya Kofi, mais atalaku ya Quartier Latin, mokusa mbwa, moto ayaki na babiloko na ye, abeti petit moko ayembaka na nani, liga telefone a telefone, makambo alobanaki portugais, bayebi te. So bayeba ele mosusu, balingi loso mindondo mosusu. Eloko moko ya mabe eza te, eloko moko ya mabe eza te. Donc ngai naza kosenga biso tout tocontribue na kosala honneur ya